papa telema osala ikamwa katina bomoi nangae lisungi kimya pero digo nangae toza kakae pai. Shalom, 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 peuple de Dieu. Napesi bino mbote de partout, bozuli baku, yapo yamba, émission na bino. Weza émission teke ya YouTube, kolobela mukele non. Eza mission kati na Christ. Oui, bien aimé, bisika nyonso, bozuli baku, yapo yamba bino, ezali ngai frère na bino, Shadrach Lengo, moko ya mwana kati ya lesheme ya Luanda nasepeli mingi napesi bino mbote de partout mais na loboko na ngai ya gauche naza na Eva Shimika. Papa shalom. Shalom papa Shadrach. Na loboko na ngai ya mobali naza na papa René. Docteur shalom papa. Shalom Shadrach. Ndenge kaka boti kolanda toutaki kozala na séminaire na biso oyebandaki le 13 le 13 juin le 13 juin tosukisi yango lelo le 20 juin yango wana tomeki kocréer occasion oyo mpona koprofite koyebisa na bato misusu peut-être tozalaki na bango esika moko te durant toute la semaine yango wana libaku yango epesami mais nakobanda na papa Shimika ye nde moto azwaki vision et aza moko ya représentant ya église le chemin Luanda. Papa Shimika apesi biso mbote. Merci mbote papa Shadrach. Papa Shimika touti kozala na banseignement kitoko oyo ezwi biso toute une semaine mobimba banseignement ya kitoko oyo message nini okoki kozala nango na ya liboso. Merci beaucoup na bandeko nyonso bazolanda biso eloko nga na kokaki koloba activité oyo touti koanime na le pasteur René et nzambe asepela lisusu tokotisa le pasteur Dadi kunganina soki tozwaki vision ya kolobela sur l'église d'aujourd'hui et kolobela likambo etali l'église d'aujourd'hui face au monde actuel et kolobela likambo etali apostasie ezalaki na nzela ya ye moko nzambe ayebaki korevele parce que nayaki kopartage na église mpe na basali na nzambe le pasteur René par rapport ya vision oyo nzambe alakisaki nga ntango nazalaki na Luanda avant kokende na mboka Afrique du Sud. Nzambe alakisaki nga vision ke namonaki bato bazotambola bisu babandaki kotambola bazalaki na mitu te na esi nalobaki na église e misusu babandaki kotambola na kati na bango tomonaki ete basignification yango epesamaki. Nzambe alakisaki biso baproblème bamalade baépidémie baproblème na kati ya l'église bato ebele bakoabandone po ezali bafoi na bango yango nzambe amemaki nga na dimension ya kolobela na likambo etali église ya lelo cela veut dire église kati ya mokili to église face ya mokili mpe apostasie yango toyaki kolobela soki tolobelaki yango ezalaki par rapport ya ye moko nzambe ndenge alakisaki. Je pense que toexplikaki na bato nini ezali église mpe lelo toye kolobela nini ezali apostasie mais eza na continuité terme oyo eza na continuité tokolobela. Je pense que tolobelaki église mpe tolobelaki apostasie. Mais nalingi natuna papa Shimika réalité ya ngola biso nyonso toyebi est-ce que batema boye ozobanga te. Bon soki tokoki koloba kobanga mosala oyo tozosala eza ya biso te mosala tozosala eza na maître ya mosala azwi biso lokola basali mpona kosala na mosala na ye. Alors biso mosala oyo biso tozosala esengeli tolanda malako ya maître ya mosala. Cela veut dire biso na kati ya mokili to na kati église tozala kaka na message oyo tokoloba na église eza message ya ye moko maître ya église po azwi biso lokola basali to défendre évangile toloba mpo na ye. Alors mpona koloba kobanga biso tozobanga te parce que mosala oyo bible esi eloba yango batoma ya Yeshua amasiya
bazalaki même prêt, même il y a aux ala liés, même il y a aux ala liés à Kotiama na prison, même pour Nadiwa. Alors, biso to comprendre tant ça, et ça toya ko la mosa église, toya ko la mosa peuple, to comprendre tant aux ali, et to comprendre le salami au Seigneur biso ça. Alors, to ça na ko banga mokote, et na ça na ko banga mokote. Yeah. Merci papa, papa Chimita. Donc, toza na kobanga te, ya kobanga te ezali te. Na tourné na ngambu ya docteur René. Shalom ici papa. Shalom ndeko Shadrach. Na yambi yo na plateau na ngai. Na mutuna kako na oti kotuna papa Chimita. Okoki kolobani par rapport ya témoin. Ok. Eza makambo oyo kolo na biso ye moko nano na ntango azalaki na mokili oyo alobaki yango nakanisi évangéliste Chimika oyo te ya biso na Apocalypse 24 makambo tokomona na ntango ya suka kolo na biso mokolo na l'église oyo aza la tête de l'église ayebaki déjà koalerte biso po toyeba makambo oyo ezokoma oyo eza église ya temps ya fin donc 7e église tozokende déjà vers la fin bientôt mokonzi na biso akozonga alors esengeli to avise peuple bacomprendre bapase boya makambo boya eza nango novidadi te to eza eloko ya sika te mpo yesu nde asalobela eza eloko oyo ekozala surprise te mpona église eza ntango nde église bateya bato bacomprendre ke base préparer parce que oya mwana moto si ebelemi alors tokobanga te ndenge otuni papa Chimika tokobanga mpona makambo oyo tokobanga nde nini soki nzambe avisa biso ye moko maître na biso alobi natindi bino lokola bameme au milieu de loup donc tozala deya bameme au milieu de loup mais kolo alobi na biso tozala prudent mpe tozala humble lokola bacolombe prudent lokola baserpent alobi bobanga te bakoboma bino na baprison bomitungisa te na oyo bokoloba molimo na nzambe molimo na yesu molimo santo aotya maloba kati na bino donc toza na molimo na nzambe ete kobanga te alobi ndenge papa atindi nga mpe natindi bino donc soki atindamaki andimaki ti ya kufa biso mpe tokei toyebi ke mokolo église eza ye donc soki bitumba ye akoprotege biso. Merci papa René soki bitumba ye moko akoprotege biso mais nalingi nasala mwa songisongi mokie papa René est-ce que bateme ya boye soki baoyo misusu baza no na bapratike wana bameki kolanda biso na chaîne est-ce que nayebi te bitumba moko boye ekoki mpe koriske ndeti na tolobaka yango mingi na bagrand ngolo bakoki koinfluence peut-être gouverne ou bien eloko moko ou bien assemblée moko boye mpo esafondre ministère oyo ya lecheme te boye papa. Merci ndeko Shadrach. Mokolo mosusu badisciple baleki na Samarie bamoni bato moko bazalaki elongo na bango te me bazoloba kombo ya yesu bazosala kombo ya yesu basi yesu me bato wana baza na biso te bazosala kombo yesu tokosengela bango moto te yesu alobi o soki bato baza contre biso te tino baza na biso donc moto oyo aza ya nzambe si tolobela makambo ya nzambe aza contre biso mpona nini soki moto atelemi seke azosala misala tata na ye yesu atuna ye bango te okikola bato oza bana abraham tabisi bozali bana abraham fale bondima makambo oyo naosala ndeni bozotelemela donc oyo akotelemela makambo atelemi bekriti seke atelisi identité na ye toyeba bango na miracle te soki eza miracle ya nzambe aosepela na makambo oyo tozosala bible elobi teke miracle ekosila non me biso tozotalisa ekomi momo tolakisa bato te koya na yesu ezongi ekomi pene donc bato base prépare mpona koyamba mobali ya libala donc awa tozofinga moto te tozoteya maloba na nzambe bata ya mpe ezoya apostasie yango esekoti tozomona monde ndenge etelemi komultiplie bastratégie église mpo baza leveye nalingi kaka natuna bisika oyo olobi apostasie peut-être mama moko boye na kinsuka ayebi vraiment signification ya apostasie te limbolela biso yango malamu na mokuse nyonso
apostasie elingi koloba nini? Apostasie na mokuse tokoloba kaka eza abandon ya foi. Abandon ya foi. Donc bato bakobandone mpona makambo bakomona. Et le monde actuel eyebi makambo wana mpo alonga bakrist mpo abakisa pasi. Elo ntango pasi ekobakisama bato ebele baluka bakende nzela mokuse. Yo mona paster akembi na eglise akotani na eglise amoni oyo naakoka takoki pasi te ake koluka kisi. C'est-à-dire biloko oyo déjà kolosa ayebisa biso baoya wana baprofete ya mabubu baoya bakota mpo bakosa su bato. Donc apostasie eza kaka batas par rapport à makambo tokovivre bato ebele kondima bango esali bakowabana. Merci papa René. Nazonga na ngambu ya Vashimita papa melana nusoi mitune koyebeli melana nusoi papa. Est-ce que prophétie l'église eza mabe ou bien miracle l'église eza mabe papa? Prophétie l'église eza mabe te, miracle l'église eza mabe te, parce que esengeli toyeba toza na don ya prophétie pe toza na ministère prophétique. Parmi le don ya prophétie badon oyo molimo santo azopesa na église eza pour servir l'église, eza pour na service ya bato. C'est-à-dire babi eza badon moko, eza badon pour na bénéfice moko communal ou commun. Cela veut dire toza na baprophétese na baprophète ya don pe toza na baprophète ya ministère. Cela veut dire don ya prophétie na kati église eza motu ya, parce que ce qui concerne le don la Bible dit na biso esengeli bozala na confusion te si ce qui concerne le don spirituel, parce que ce totali na mokanda na biso ya 1 Corinthiens chapitre 12 ezolobela biso pe makambo etali badon na kati ya badon. Il y a des dons dans la prophétie ezali, dans un miracle pe ezali. Or badon ya prophétie esengeli eservir biso et servir biso même pour na bato baza libanda bandima à partir ya miracle pe bato baza na kati, parce que prophétie ezoya na message, parce que prophétie ezo produire l'avenir. Cela veut dire nzambe aza ko interdire bato to aza ko orienter bato na makambo ekoya na makambo ekosala, parce qu'il y a des messages prophétiques. Oui, c'est l'idée ezala nzambe aza ko prévoir biso. Cela veut dire eza par exemple nzambe akoya kolobela biso makambo moko oyo ntango mosusu ezobongisama na monde ténèbre, so bato balandi mateya oyo tote même na kati ya semaine na séminaire na biso oyo tolobi eza na makambo mosusu nzambe aye korevele biso wi, mpe eza na makambo mosusu nzambe ayaka na nzela prophétie aye koyesa biso ke bana na biso kozala prudent na likambo oyo elingi esala oyo na likambo moko ekosala. Nzambe akoki koutilize baparole ya connaissance, nzambe akoki koutilize badon wana nyonso tu eza mabe te, mais tolobi yango mpe lelo toye koloba ke na moment oyo mpe toza il y a des faux prophètes oyo bango mpe bakoya na baprophétie, mais ça ne vient pas de Dieu, cela ne viendra pas de Dieu et euti epa nzambe te, baoyo mpe baopesa yango mosusu mpe euti epa nzambe te. Cela veut dire prophétie eza mabe te, prophétie eza malamu, mais esengeli oyeba prophétie nini ezouta pa nani, parce que diable aussi na bato na ye bakoprophétise, mais problème ezali prophétie wana ezouta wapi mpe miracle wana ezouta wapi. Mais pour nous na peuple que prophétie eza mabe te, miracle na kati eza mabe te. Merci vraiment to papa tozokende Vashimita moi quelques minutes en pied pour na kolancer message moko boye na